Sindika bosolo na bosolo to mesana koloba mwana mboka Ange Kachila azabongo mongamba na bino pona koloba bino mayema kolekana mboka ya Kongo na bosolo tozawa na kosala mosala penza na bosolo elongo na bino tokosala penza makambo kitoko pambate biso ndeba ya bino pe ya biso tosito mesana kibonde kona biso motako kata zate mwana mboka Ange Kachila mesana bongo kopesa bino basango na ndenge ya bosolo basango obolingaka pena ngonga obosibo mesana na mwana mboka Ange Kachila ba reaction na bino makambo na bino mituna na bino WhatsApp eza wana pona kobenga na za wana pona bino pe boza wana pona biso mbote mingi na bino bandeko balandi tindika na ipayo bozwami na bandi bosi bomesani déjà na bosolo ongai ba bino Ange Kachila na misala bongo koloba bino masolo pe kopanza bino sango ya bosolo kasi esengo ya kopanza sango ya lelo yo ekozala penza kitoko makasi pambate mai otolaka kina bino ete fachi aza président ya Masekite aza penza président ya Beton Volcan o biso soto yo kaka kokamwa te lelo soki tambo mwamba akomi kobumba mira fachi ezola kisaete kuna eloko zakiti azakibe na kidima kasi lelo basango ezali ya kopesa bino ezali sango to kopesa bino ndeko Peter Kazadi wazalaki penza moko ya azaki na masolo ya kopona ya kusangisa to kopesa makanisi to ya bosololi na bayimuka oyo tata mokambi Antoine Tshombo Tshisekedi alakaki na bandeko to alakaki na nation ete abomi coalition po akoyoka moi politiko nyonso alobaki na ba plateforme te kasi bengaki na bai politiko banso o basengeli to bazana bosenga penza ya kosalela mboka kasi bandeko o bazalaka na posa ya kosalela mboka tomona ki bato ebele bakendaki ba Moïse Katumbi tomona ki babemba tomona ki penza penza oyo babundaka to basalaka penza mambi wana tomona ki bango lesika ye po kotonga ekolo to kopesa makanisa bango epa ekata ekolo po ete tomeka penza kotelema biso na tokufungola miso kotia penza mwenda epa ya wapi molili ekotaki kasi sengo ya koyoka penza bosolo na nzela ya mwana mboka Peter Kazadi wazalaki penza pembeni ya tata ya ekolo koyoka lolenge nini bayimboka to bayi politiko babandaki kolisa tata ya ekolo akoki kosala boni na union sacrée oyo koya iza union moko ya santu union moko ba Rwanda bakozala te union moko za ba Congolais nde bakozala union moko ekopesa ba député posa ekosala musala ekopesa bato ebele posa pe ya kufanda na Congo kasi mwana mboka Peter Kazadi abengaki penza bayimboka po akoloba bosolo abengi yango meeting de vérité na ngona tokola na penza mwana mboka Peter Kazadi abengaki bato ebele po akoloba penza bosolo lolenge nini mboka ebandaki kotambola kitoko te pona nini banani bazaki na bosenga ete mboka ngo ekende malamu te pona konome ba mandataire ya pamba ezwaki biso mbula ebele pona kosala gouvernement kaka ba ministre ezwaki biso ba mois ebele kasi tokoki kosala to kotonga ekolo na motema mabe ya boye pona nini kasi mwana mboka Peter Kazadi abelelaki penza na elobe na biso ya tindika po akobelela penza makambo to koyebisa baye na musolo lolenge nini ma solo elekaki na tata ekolo to landa Peter Kazadi. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, il est Londres, et ça la fierté à la communauté nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes. C'est créé Elton Store et Zali Kakamoko, le sérieux, à quel na service qui toko na ba client na ye. Avec ma produit où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon climat bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso à produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, oya poso ya maman moi c'est qui toko. Poso ya moi so penza basali kolula,
poso ya mwasi oyo mobala kotala ye alemba te poso soki otamboli masanga nsima ewi yango nde baproduit ezotekama na kati ya Eden Store na baproduit alimentaire oyo ya Eden Store yango nde secret ya cuisine ya mama congolaise ewi nyonso kosepelisa mobali na yo ezali pondu matembele ngai ndole fumbwa ndunda bilembwe oyo nyonso mpenza oyo kobonga mpona cuisine na yo ezali oh yes olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika oh yes olingi mobali na asisa biloko nyonso otielaka ye na mesa sekret ezali kaka moko Eden Store. Yango meeting ya vérité oyo ezali komonana ke à partir oyo chef de l'état azwi makambo nyonso a marche nde yango wana biso nyonso topetela Faci maboko. Merci. Tobundi na bitumba ebele uta na rassemblement tokei na élection abimi député provincial ya Makala lelo azali DG ya office de la dette direction générale de la dette publique tobetela na honorable maboko honorable DG Bana Kisasa mbote na biso mbote lelo honorable Peter Kazadi alobi vérité sur vérité wana ezali ya solo parce que yabiso mokonzi ya mboka ezali Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tobetele maboko. Président Félix amanayi bitumba ya démocratie peuple nyonso azali nsima na ye Congolais nyonso azali nsima na ye papa nyonso azali nsima na ye mama nyonso azali nsima na yango wana tomonaki biso famille ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo coalition wana moyen continuer eza te tolobaki yango na meeting ya Vélodrome ya Kitambo bana MC bana FPI force politique et l'IDPS bazalaki wana papa kitengeye solobaki 24 vérités lelo na kanisi honorable Peter Kazadi na yebisa soko bakisa 24 ou bien 40 vérités mais comme tano bazala mingi te olobaka ka mwa muke vérité oyo eyebani Félix azali président ya république azali magistrat suprême azali commandant des forces armées et de la police azali mokonzi ya Congo mosusu azali te na mois d'avril na yebisaka président Félix keba na bato wana liste likolo ya na yebisaka liste likolo ya lisu coalition yo ekoma biso musika te on a biso po mboka eke na lubwaku nalobaki topanza coalition wana alobi honorable tokende malembe pole est-ce que tokomi te 2 ans après tokomi président Félix azali yende comptable oyo kopesa misala asali na 2023 na famille na ye politique oyo biso toza na kati ezala IDPS ezala force politique ele IDPS toza na kati ya famille politique wana nde lelo te tosunga honorable Peter Kazadi oyo tobetela na d'abord maboko
aza mobali ya mpiko, aza mobali atelema ngwi, atelema ngwi po sangisa bandeko na Kisasa bo eza likambo ya pete te. Tobetele maboko. Naza na elikya lelo akopasola nzoko, Congolais nyonso kino nyonso ayeba likambo nini esalamaki. Oyokeleka lobi mpe eza likambo nini. Yango wana na mokuse bana Kisasa mbote, merci beaucoup. Honorable Henriette Touamou aza membre ya regroupement oyo ezali ya bali ya IDPS, azali député national, auti ko créer kala mingi te groupe moko de soutien na président Félix Antoine Tshisekedi. Tobete la mama maboko, azali kosala lokumu ya ba mama, azali toujours à la pointe pour nous défendre justice na kata mboka na biso. Merci beaucoup maman honorable. En tout cas, mbote na biso nyonso, mbote ba combattant nyonso. Na profiter pe na lobi le kwa baninga baleki avanga. Na félicité honorable Peter Kazadi pour la mobilisation à Sali Lelo. En tout cas, chapeau babonae. Nabanzi, boyebi que les quand même, moi nandaku. Il y a Lelo te bana papa Etienne. Ah, mingi bayebi nga bongot. Nazaka ka pembeni kaka ya. Fachi beton bongote. Na tika ka ete. Donc, nengana sabino que biso nyonso. Na ba député national nyonso bamsu bazali ba bali banda. En tout cas, il faut vraiment aussi ba biso na loboko. Pour likambo salamaki il y a quelques jours, on a encore sa bureau na biso. Ezaki likambo PTT. Na yebi ke bozaro cha biso na ba prière. Na yebi que bozaro landa biso comme le kola match habita imana. Mais tolongaki bitumba wana. Tolongaki otina suka. Boyebi ke tosaki mikola wana 1h30 du matin. Ezaki PTT. Mais lelo boyebi que union sacrée il y a moins de majorité à l'élo. Donc, il faut continuer à ratisser large, tout soit quand la nationalité, tout quand la provinciale, tout la province. Il faut qu'une union sacrée de la nation est partout. Et ça va monter. Moi, on a créé Alliance pour la réforme de la République, A2R. Plateforme wana eza pona ko soutenir mokonzi mboka. Mokonzi mboka ko punda e morota. Azana tango ko mabisika nyoso te. Biso ba soda na e ba lieutenant na ye. Deko to sala musala wana. Ya ko misa union sacrée pour la nation partout na Congo mobimba. Bokote. Yango na féliciter lisusu honorable Peter Kazadi na likambo sali lelo. Ezale asuka te, eza peut-être ya liboso. Ezale asuka te asala ngo bebele pona union sacrée eko base kokoba. Pona yebi ke na kata ba député provincial base bele wana mingi ya oyanda biso na union sacrée. Eza bongo te. Merci. Merci encore honorable Peter Kazadi. Merci beaucoup honorable. Bolingi vérité. Bolingi na loba. Bolingi na sosola. Na panza. Toko sosola pe toko panza lelo. Nazo banda prof Jean-Claude Auti Koloba awa eza koleka na mboka na biso. Bino moko boyebi tangu tosilisi élection esali ete président de la République azala
président ya IDPS, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tobetela maboko. Tobetela président Fachi Maboko Makasi. En face naye, tango ya bimi mokonzi mboka, en face naye, baye ko bimisa majorité. Oyo ti na moya lelo, batikala ko identifier yango conformément na constitution T. Bamipesi kombo FCC. Na étape oyo vérité ya mbondenge prof Mbata alobaki awa, vérité à liboso ezali que président Félix Tshisekedi azalaki élu président de la République ya solo to lokuta. Vérité ya mibale. Vérité ya mibale eza ete tina moya lelo na mboka na biso conformément na constitution totikali ko identifier majorité moko te. Atako oyo bazali komibenga FCC balobi baza majorité, constitutionnellement parlant bazalaki identifié te. Ezali vérité ya mibale. Atako bongo bandeko makelele s'il vous plaît. Très bacha trouble te. Nauti koloba déjà des vérités. Est-ce que bokangi yango? Ya liboso eza nini? Félix Tshisekedi mokonzi mboka. Ya mibale majorité FCC ezali fictive. Ezalaki fictive. Ezalaki majorité à lokuta. Po sokoti kuna ezali ba PPP. AAA. BBB, CCC. Alors, eloko babengi FCC, ça n'a pas d'existence légale. Ezali véritable mbali. Véritable misok. Mokonzi mboka Félix Tshisekedi. Na souci o azalaka na yango pona ba Congolais. Na bolingo oyo azalaka na yango pona ba Congolais. Atali makambo nyonso wana. Amoni bajeo ya mike bandeko FCC bazali kosala. O bango bakanisaki baleki maele. Bamibengi ba professeur d'université. Bamibengi ba savant. Bamibengi boye na boye ba docteur en ceci en cela. Président Félix Atali alobi na kotika mboka langa te epanzana likolo batoyo. Tika na zwa bango maele. Na benda bango pembeni to sangana na oto bengi coalition FCC Cash. Tangu président azui mukano wana aibisi bango na ebi kebino bandeko FCC bo diriger mboka o pendant 18 ans. Na ebi ke bosali mabe mingi na ba Congolais. Na ebi ke bozali na fardo nene na mukongo na bino. Na ebi ke ba Congolais bazali na baremor. Bazali na bakanda contre bino. Mengai Félix Tshisekedi. Lokola bino boza ba Congolais lokola nga. Nandimi to sangisa makanisi na biso na bino. Tosala eloko moko, tokamba mboka na biso, totombola nkita mboka, bana mboka basepela. Apesi bango condition. O nazo ebisa bino ezali kaka ba vérité puisque o nyonso nga nazo loba awa ezali makamunga moko na vivre. Alobi tozo sangana na bino kasi autour d'un programme du gouvernement. Ngai Félix Tshisekedi nde na kosala programme. Soki na silisi programme na kopesa bino bokopesa nga premier ministre. Toko kende na parlement ya adopté programme oyanga
toko kamba yango selon vision nanga. Ngai mutu nazolo banabino nazalaki na comité de rédaction ya programme ya gouvernement. Na bandeko mususu tokomi programme oyo bomoni lelo ba adoptaki yango na parlement. Ezali programme ya président Félix Tshisekedi. Tosali projet ya 100 jours. Ezali vision ya président Félix Tshisekedi. Une autre vérité yango wana. Programme oyo ilungamba za kokamba boye bake. Ezali programme oyo ekomami na président Félix Tshisekedi. Bokanyango bolandanga bien po bomona isika vérité na lokuta ekobima. Topesi bango programme tokei na parlement. O bango balobaki baza majorité. Parlement andimi programme. Programme ezongi na gouvernement président lobby to exécuter programme. Mikakatano et bandi. Programme ezali ko prévoir totonga banzela. Totonga ba école. Tomatisa salaire à congolais. Tobongisa vie à militaire. Tobongisa vie à policier. Tobongisa vie à enseignant. Tobongisa vie ya fonctionnaire. Tobongisa diplomatie ya mboka na biso. Tobongisa makambo nyonso gratuité enseignement. Tokomi tosalela programme bandeko FCC basepeli lisusu te. Balobi soki to exécuter programme oyo. Soki mboka ebongi, soki congolais allié, atondi à quelle classe ya ofele, militaire azui moyen ya kofutela mwana na classe, policier ndenge moko, fonctionnaire allié atonda, batu nyonso bakolinga Félix Tshisekedi, bakoyina biso ya libela po bako comprendre que biso pendant 18 ans tosalaki eloko te, ye ayeka kasenga abongisi nyonso. Vérité mususu ya mwana. Nazoloba lelo ezali journée ya vérité. Oyo nazoyebisa bino ezali solo. Ezali makambo nga moko na vivre mutu ayebisinga te. Kokoso ebandi wana ekomi bitumba ya molili na moi. Mokonzi mboka alobi me bandeko bino toyokanaki na bino toza programme tondimi yango parlement ndimi kasi tosalela bokomi koboya ndenge nini tango boza koyoka tango nyonso zoloba bazobloke ezali lokuta te ezali kajosha te ndenge tolobanga na IDPS ezali makambo solo. Nazo pesa bino quelques exemples. Oya suka kaka awa. Contrat o basinyaki ya passeport. O bazala kote ke la ba congolais passeport na $185. Soki to bakisi ba frère mususu amoyibi ekomi 250. Mokonzi mboka ye heureusement contrat wana esili. Abengi kaka batu wana o basala passeport o ya 185 ya 250 wana avant disi bango na mesa na ministre na biso affaires étrangères ayebisi bango bo prouver ngai ndenge nini bozo sala pona passeport congolais ezala les passeports les plus chers. Bandeko wana bazangi maloba tokitisi passeport lelo ezali na $99. Esengote tobete la président Fachi Maboko bandeko wana na makanisi na bango toujours ya mabe bamoni oyo Fachi alongoli biso bilamba
contrat wana touti ko signé ya $99 et ça la maté congolais azangi na passeport nga moko na moni mama moko aye nanda kunanga aza kolela alobi mwana na ngai atanga na Canada ifalaki akende ayaki pona ko renouveler passeport aza na passeport te papa na ngai kende sala nyonso ozela mwana na nga passeport akende otanga na telemi inte na ministère ya affaires étrangères mama ministre boni congolais azangi passeport nazo ebisa bino eza o ngai moko na moni pe na sali mama yebisa ngai congolais le moya lelo azangi passeport ndenge ni tala mama aye omona ngai mwana na ifa akende otanga azangi passeport bino boli congolais atanga te mama ministre abimisela nga dossier mobimba atalisi ngai honorable tala ngai nasi nasali par na ngai nasi na négocier na société o ezaki filiale ya société ya liboso na kitisi prix ya passeport dossier na nga nyonso esili nasi na signé dossier ekangami na ministère ya finance ya ya dirigé na nani epesinga kanda revolte na bimi na leki na radio Okapi na dénoncer yango na sali tweet na dénoncer yango lisusu 2 ou 3 jours après ba décanter dossier. Est-ce que celui qui va bloquer tokosi dossier mususu bomoni na ngaliema kuna isa isika moko bazo bengango bede ngaliema ezali parti moko esala nete ekota na fleuve eza terrain moko soki fleuve etondima ekotaka bandeko moko bapaya baye awa balobi balingi basala cité moderne place wana basala ba construction moko adapté na mabele wana projet wana ebanda na gouvernement ya Bruno Tshibala babloka bango pona kanyaka ba commission bazali kosenga moto azali kosala misala ngalobi ngana memi mbongo na ngai natongela bino bakomi osenga lisusu nazo mbongo na pesa bino corruption aboya na ye avanda tango ayoki Fachi Beton akoti na pouvoir aye abi papa yo balobi oyibaka te osenga commission te kanyaka ondimaka ngo te est-ce que nakoko continuer projet oyo président de la république andimi yango alobi ezali makanisa malamu nalingi to transformer Congo to moderniser Congo apesi bango autorisation mais il fallait qu'il pose un dossier wana na gouvernement na conseil des ministres bakomi na hors du jour débat et bandi bandeko na tradition ya conseil des ministres premier ministre aloba muto asuka avant président de la république a clôturé boyeba ke président nde mutu a président ka conseil des ministres président zuika maloba abwaki kaka sujet na terrain mutu ya yambo ya koloba azali premier ministre contrairement na tradition oyo bazaka na yango boyebi alobini aboyi dossier wana eloba mate soki tolobi ke bazo bloqué est-ce que tozo kosa on nazo ebisa bino ezali vérité premier ministre alobi excellence monsieur le président dossier oyo ezali opportun te tolobango na conseil oyo alors que premier ministre ce sont des ministres qui sont des porteurs de dossiers dossier basi bakomi na hors du jour premier ministre alobi eza opportun tolobango te po soki projet wana esalami bandako ya minene ebimi wana na mandat Félix Tshisekedi na suka bakoloba Tshisekedi mutu atongaki bakoyina bango bakolinga nde Félix mboka etelema to bouger te to kende liboso te tozongaka kaka sima
bandeko ba dossier ya boy eza ebele soki na obina tangela bino tokolala awa donc nalingi nayebisa bino nalobaki ke lelo nakoloba kaka bosolo oyo nazoyebisa bino eza vérité. Alors botala epai nini touti na programme toadopte yango biso nyonso tolobi tokocombattre corruption. Pendant que tozolite contre corruption bandeko oyo wana oyo bazali na baentreprise publique bakoyibaka kaka bongo ya l'État soki bakangi bango o acharnement. Donc difficulté euti vision rénovatrice ya président de la République na vision ya statu quo, sinon vision ya destruction ya mboka o bandeko na babengamaki FCC nde esali choc oyo tango mokonzi ya mboka amoni akangi motema supporter tata wana motema munene akangi motema d'abord azali bazo profiter na éducation na ya malamu bazo profiter na bonté na ye bakanisi bazolalisa ye pongi zoka nde Félix Tshisekedi aza mwana nkoi akotalaka bango na liso ase tango atombwami bapalangani te awa naza kofélicité bandeko na biso badepute nationaux oyo bazaki na camp ya FCC oyo baétouffa bango pendant ces 2 années bazalaki na boumbu ya clique ya bato nakoexplike bino comment clique wana ezofonctionne nakoyebisa bino ka vérité. Alors tango président de la République amoni bongo nde alobi sikoyo patience na ngai esuki ngai na bandeko mosusu président atindaki biso na makambo ya négociation. Bandeko négociation modèle à boyina ne salama na mboko te. Négociation ils ont duré pendant 2 ans. Ndeko Jean-Marc Kabound, ndeko Augustin Kabuya na bandeko mosusu nde babandaki négociation yango. De t'installer avant même t'installer le gouvernement. Likambu pona kosala ba mise en place par exemple dans l'entreprise publique, il faut qu'on négocie une année. Pendant ce temps, Oya Bango Bazali na place Bazako Ibakakaka. Baye Kobimisa Lokuta, Balobi, oh Jean-Marc Nakabou Yande Bazo bloqué, moyen to avancer ça té. Président Tshisekedi Atali, Alobi Tigana Sobango Maye. Deko Jean-Marc, Deko Augustin, Nabande Mususu, Balobi ke Binonde Bazo bloqué. Bofandao. Abengi ngai na bandeko mosusu bino bokende po biso nyonso toza basoda ya président de la République bajoueur na ye alobi bino lokola batwana bakomi koluka ba fofuya bofandao bozelao allez bino bokende tokei kuna tokomi bandeko ngai moko na moni ke bandeko na ba motema mabe na mebi bango pona ko éviter babiloko tolobaki lelo boye lobi tokomi to changer ngana memeli bango système akokoma tango bazoloba na ngana nazokoma nasuka natangeli est-ce que olobaki boye oui olobaki boye oui est-ce que toko adopter oui merci. Bandeko malgré na komi makamnyoso balobi lelo na papier je dis bien to komi na tangeli bango bandimi to bimi to kei lobi soki to zongi balobi te makamwana alobi na sango te to bandela lisusu o eza motema mbete na ngonga wana na eko mona ndeko Augustin Kabuya
Nabise mon cher, tala makambo ya bisingai batu wana baza bongo. Boko bimakuna ebungu tulu baza batu mabe. Ngai wana siko nazo dute abia ndeko Augustin pe na makambo na ye ngana cheka elike ke tokoleka. Toeli susu babandeli. Tokomi lisusu toeli susu lobi bazongeli lisusu balabite awe zaki boite faut to falsifier ko yo penza il faut to lingela wango bul mususu bandeko baye ko bimisa motema mabe na bango tango président de la République, commandant suprême des forces armées et de la police, Azui Mikano, le lois à la vérité na web Sabino Boyeba. Webi garde républicain. Webi ango. Webi bakenge la ganani. Mokonzi na bango nani. Président de la République a eu décision il y a changer le commandement de la garde républicaine. Bandeko, président a signé ordonnance. Atindangwe pas premier ministre Ilunkamba. Azeli pendant des semaines pour Ilunkamba a contre-signé. A signé Kate. La deuxième semaine, Ilunkamba a eu ordonnance à zone Seli Mokonzamboka sans signature. Pona nini azui mibeko eutina kingakati balobi a signé te. Est-ce que makambo bongo ezalaka? Il a fallu président de la République a menacé pour que va changer le commandement ya garde républicaine o ezali ko kengela mokonzamboka motema mabe. Mokonzamboka akei na est. Webi na est bandeko na biso baza kokufa mingi. Ayoki bandeko ya est bayebisie awa mikakatano na commandement ezali. Mokonzamboka garant de la nation, garant de l'unité nationale, garant de la paix sociale, garant de la sécurité des Congolais. Ayoki ba conseil ya bandeko ya est o bazali ko bomatongo poko neti bangungi neti banzinzi alobi a changé le commandement wana alongoli mutute Félix Tshisekedi ti aye na pouvoir aye na soldat te aye na magistrat te akuti kaka ba oyo wana alobi bon yo lokola balobi ke ozana mwa mikakatano awa longwa awa na est kende na ouest yo mutu ya ouest zonga na est bitumba ebimi bande kwa FCC balingi te. Alors ndenge nini toza na coalition toza na bomoko na kata gouvernement soki tango nyonso mokonzamboka alinga sala malamu bino boko boya kakaka. Mokonzamboka ayokaki ebele boyebi cour constitutionnelle en mboka na biso disons magistrature en mboka na biso ndenge nini bato bafundaka bazali kolia kanyaka bazali kosala boye bazali kosala boye. Mokonzamboka alobi bon ngai na bolongola mutu te na magistrature mais nazo changer kaka ko pa permutation alongoli des juges ya cour constitutionnelle abengani bango na musala bango ki magistrat po baza ba magistrat carrière a élevé bango a nommé bango ba président na cour de cassation azui bambususo bazaki na cour de cassation azongisi bango na cour constitutionnelle bande kwa FCC batomboki basali matanga ayebisi bino na natikala komona matanga modèle wana tozo ke négocier la négociation to bandi na tongo ti 15h bakolela kaka
makambo ya bajuge wana boyebisaka président azongisa bango bakolongola bango te biso magistrat na kaka bango biso tolingi kaka bango o totuni bango bamagistrat bazali ya politique bino boza bapoliticien nde nini bozokangama kaka na bamagistrat oyo to explike bango soki baordonnance ya président eza illégal bamagistrat bango moko basi basali recours totika baépuise voie de recours na bango totala ndenge ekosalema baza mpe na droit ya kosaisir justice. Nous sommes dans un état de droit botika bamagistrat base défendre balobi rien biso tokondima te po biso to FCC toza na majorité tokobloke bino. Bon comprendre que bandeko wana bazali kosala biloko wana na motema malamu te yango mokonzi mboka atali makambo wana alobi j'en ai marre nde avandi atuni na nzambe nasala nini puisque boyebi président na biso aza chrétien boyebi yango alobi botikelanga ta na tuna nzambe totiki ye mokolo moko tomoni kaka abengisi biso nyonso boya toye alobi lobby conseil des ministres eza te. Je vais faire un message à la nation. Mokonzi mboka alobi ndenge nzambe ayebisaki ye a consulter peuple congolais. Nde o to bengi consultation. Tobetela faci beton maboko. Tobetela faci beton to komi na consultation bandeko. Ayambi ba konfita mboka. Oyo nyonso alobaki wana. Nazalaki wana tango baza koloba ngo. À peu près 98% ya batu oyo bamoni président de la République basengi makambo oyo nga na yebisi bino oyo président yemoko alobi wana. Alors, président a annoncé idée ya union sacrée. Union sacrée ezali. Union sacrée ezali espace moko na koloba virtuel, spirituel, immatériel. C'est une idée. Idée wana eza ko résumé oyo na oti koloba na bino ce qui anime le président de la République. La passion de la nation, la passion de la patrie. Bolingo mboka. Président alobi na lingi totonga mboka na biso. Oyo nyonso amiyebi congolais, to congolaise. Oyo nyonso alingi mboka na sengi ye aya asangisa makanisi na ye, asangisa mayele na ye, bwanya na ye, na onga naza na yango nyonso pona bolango mboka. Nde union sacrée yango wana. Et ce qui me fait plaisir, eza ke bato liboso ba emi message wana, ce sont nos députés nationaux. Tobetela nanu ba députés nationaux maboko. Ba députés nationaux bayambi message à président ba capter yango 5 sur 5. Balobi mokonzi mboka biso toza bato ayambo. Donc baza ba pionnier, ba membre cofondateur ya union sacrée, eza ba députés nationaux. Biso ba congolais, on tozali ba députés nationaux te, et sengeli tozala pe ba membre to adhérer na vision wana. Po ezali pona bola mboka na biso. Union sacrée zo proposer la bonne gouvernance. Yango bomoni pétition oyo euti ko kwaisa na bureau vérité mususu ngona euti na cash te, euti pe na IDPS te, euti na INCT, euti na allié ya IDPS te. Pétition wana euti na bandeko ya PPRD bango moko. Ba signé déjà ba signature rebelle kuna. Baye kotalisa biso balobi ke biso tosoki mbela mokonzi mboka est-ce que bino pe bokocha biso pe tobakisi mbala moko majorité ebimi à peu près 300 députés bazali ko partager vision ya président de la République
Alors, nalingi tokende mbango, tokende na osilisa. En conclusion, nazali kosilisa maloba na ngai na message ya unité. Unité ya ba Congolais. Toza koyoka o batu songolo balingi basala sécession. Batu boye balingi basala rébellion. Nazo lancer message. Nazo bisa bandeko o wana bazo kanisa ke soki bango balongoli bango na destruction ya mboka o bazali ko détruire mboka soki bango bazali lisusu na bokonzi ya ko détruire te esengeli ba démembrer mboka ba diviser yango bakokoka te po biso ba Congolais tozali unis. Tozali bana ya Joseph Kasavubu, tozali bana ya Patrice Emery Lumumba, tozali bana ya Simon Kimbangu, tozali bana ya Etienne Tshisekedi baye bakufa pona mboka oyo. Tokondimaka ata mokolo moko te Kongo na biso ezala divisé. Oyo nyonso komeka Congolais akozongisa ye na nzela. Esengeli tolingana pona kotonga mboka na biso il faut bolingo ezala. Mukongo mungala muluba muswahili toza bunto. Toti kolanda bongo Peter Kazadi na meeting de vérité. Lolenge nini alakisi biso to ayebisi biso bandeko ya FCC bazaki penza na bosenga ete mboka ekende malamu te, mboka bato batomboki na fachi pamba te makambo nyonso tata ekolo alingi kosala mpona ekolo bango bazokanga. Touti koyoka na makambo ya passeport esalaka soni kokamwa penza ekolo monene boye bazomona passeport oloko eloko moko ya ndenge nini toki na mokolo bapamba te ezalaki pena na moto ya makasi kwa kosala ngo foza na misolo ebele ba $300 250 kasi kolongo na 350 si na 250 elakisi ete tata ekolo aza kosa kosunga bandeko kasi kopesa pe ba yimboka to kopesa bana mboka ndingisa to posa ya kutanga penza pamba kolongo la ba mama mokumba ya kufuta misolo na kelasi kasi yango elakisi tezo kopesa biso ete tata ekolo penza aza na bosenga penza ya kosalela bayimboka pe kosalela Kongo kasi na wana nde tokutani penza mbala sima mpona masolo mosusu.